Toza na Chateau Rouge. Eza mawa mpenza na makambo oyo. Toza na Chateau Rouge. Eh! Nzambe na ngai yo, Nzambe na ngai yo. Toza na Chateau Rouge. Eza pasi. Pa Chateau Rouge tune. Tala kandungu tu walau kwa nikena. Nsongo memona yakala mpasi. Eh, tata Simoni Kimbangwe. Ebe bakala miso na nga na kiti. Yango baye kozwa yo mokolo wana, kende, olingi kokende te. Soko totieka po bayeba ozali Français. Aza Français ya solo? Soko mpe Français ya solo, tala na molangi na ya whisky. Oh. Baye kozwa bino mokolo wana, bokende. Non. D'origine nini? D'origine ya biso? Aza moto na biso maka. Papa, passeport ya yo. Mais mpona oluki mutu te, bana kosala ata na mokanda na yo. Nani yango asala na mokanda na ye? Oboyi. Afuta pasi esalima te. Ya nini? Kati motu soki asali na mokanda na yo, orespecte kaka, bafuta baimpôt. Esalima te. Ya nini? Ya mwasi oza na bana, olingaka mondele, bana boni ya mindele. Mama, passeport ezofukila, passeport ezofukila mpenza. Oyo ya yango mpenza Union européenne. Tata Simoni Kimbangu, tufina makedika kyapatisa mpila bubwe. Toke toke toke. Beya. Ah, mfumu Yisu. Esi expira nango mpe ntango mosusu. Ah, yebaka na ye. Ah, tata Nzambi, e bantu kukinsasa kodi beta vingi la kedika. Ah.